Musantu wa Israele bayengameni bapusana kaliboso na yo po ete baza ya kokoka te Nzambe. Yawe soki tozalaka ya kokoka mbele biso toyaka lisusu epai na yo te Yesu. Tanke biso tozalaka ya kokoka te, yango nkolo topusanaka epai na yo mokonzi. Yawe netola masanjo la makumbisa moza Nzambe. Liloba na yo ezwa esika na mitema na biso nom de Jésus. Amen. Disi na biso ya tongo na lelo ekutami na mukanda ya Romains 7. Tozo bandango na verset 19 tina verset 25. Romains 7, 19 à 25. Eza chapitre oyo batu ebele bayebi maloba oyo elobama awa na batangi Biblia. Topesi nzela na Mama Marie akoka kotangela biso yango. Biso to fixe makomi na ba lecture na biso na ba Biblia na biso na balangi o biso tozana. Amen. Oyo eza déclaration ya apôtre Paul. Alobi ke loko nga nalingaka kosala ya malamu na kokaka kosala yango te. Me volonté na ngai esalaka nasala eloko oyo Nzambe alingi. Me ntoma ya Satana oyo azali kati na ngai yende mutabendaka ngai po ete ngai nazonga na mokili. Bien aimé, combien de personnes bayokaka elengi ya kosalela Nzambe lelo likolo kaka ya makamba mike mike, lelo likolo kaka ya basali na Nzambe, lelo likolo kaka ya ba mama pasteur na kati na beglise bazonga na bango sima bavanda na bandako basalaka lisusu eloko moko te. Memi na kati ya lini pe bakotaka te. Lini eza nango kaka na telefoni bien aimé. Na kati ya telefoni oyo tosalaka eglise mobimba eza lingomba mobimba oye tele makabutu pe na moi na kata telefoni. Me na kata ndako mutazoko perfere atala ba filme na ye, atala ba théâtre na ye, surtout théâtre wana soki eza elengi. Bien aimé, mutu po kata théâtre atala, alléluia, mutu po kata théâtre akota na makamba Nzamba bondela ezalaka pasi mingi. Na yango toyoki kati na esika oyo déclaration ya Ntoma Polo. Nini esalaka biso bongo nzoto yo ya masumu. Bien aimé, nzoto ya masumu etikaka biso kosala makambo ya malamu te. Nzoto yo ya masumu ememaka biso kaka na kokweya. Nzoto ya masumu ememaka biso kaka na mabunga. Alléluia. Na yango lelo temi na biso ezali lisumu ebangaka te. Lisumu ebangaka mutu te bien aimé. Lisumu ebangaka mutu te. Lisumu ebangaka mutu te. Lisumu soki elingi kolata yo, ekolata yo na lolenge elingi. Lisumu soki elingi korekomande yo, ekorekomande yo. Lisumu soki etindi yo na ekobo, okosala ekobo bien aimé. Lisumu soki etindi yo na koyiba, okoyiba bien aimé. Lisumu soki etindi yo, osala mwana na yo moko bota mabe, okosala yango bien aimé. Lelo combien de personnes bazoboma bana na bango, combien de personnes bazoboma basi na bango, combien de personnes bazoboma mibali na bango. Eloko ezali kotinda bango bien aimé, eza bulamu na Nzambe te, eza mibeku na Nzambe te, mezali lisumu mutu ezali kotindika bango pona bakoka koboma. Alléluia. Yango apôtre Paul azali ko déclarer bien aimé. Peut-être yo polingaka kosala eloko ya malamu. Eloko malamu yo lingaka kosala kokaka kosala yango te. Déclarer devant l'Éternel bien aimé. Apôtre Paul a déclaré que pa ya mutu te. Apôtre Paul a déclaré que pa ya Nzambe. Amona ki azalaki kotambola. Alléluia. Na molimo azalaki kotambola malamu. Menzoto na ye ezalaki ko recommander apôtre Paul pona banda ko
kosala makambo esepelisaka nzambe te. Combien de fois bien-aimé lisumu ezali kozangisa biso lola, lisumu ebloka bomoi na biso, lisumu ekomisa biso bazoba bien-aimé, lisumu edominaka ntango nyonso, mokili ezali kodomine ntango nyonso. Ole biso todomine mokili, me lisumu ezali kodomine, mokili ezali kodomine biso bien-aimé. Na yango na Genèse 6 na verset 6, tanke nkolo haleluya akitisaki satana awa na se oyo abengami Lucifer na mabunga ya salaki aye kotinda bien-aimé haleluya ba ange tango bayaki baye kosala lisusu musoto haleluya. Na yango esalaki nzambe aregrete ke mpona nini nasalaki mokili, esangelaki mutu asala 120 ans, me mutu lelo akoma kokufa na 10 ans, akoma kokufa na 7 ans, akoma kokufa na 20 ans, akoma kokufa na 50 ans. Alléluia. Pona nini? Lisumu esilisaka mayele ya mutu. Mayele oyo botamaki nango, lisumu akoki kolongola yango, lisumu abongolaka malamu mabe, lisumu abwakaka mutu libanda ya Yesu, masumu epekisaka kotanga Biblia, masumu eboyaka mibeku bien-aimé, masumu eboya bana na mokili oyo, diable azali kotelema pona aboma, mutu akoti na ndako ya libala bien-aimé, abotaka te pona nini? Lisumu ekanga nzoto na ye mobimba. Peut-être lisumu ya koavorte ekanga nzoto na yo mobimba. Peut-être bavortema yo sala oboma nombre ya bana oyo nzamba pesaki yo, okoma mitelangani, lisumu ekanga yo, lisumu elinga kolongwa na nzoto na yo te. Alléluia. Yango na lisumu bien-aimé elongolaka makasi na nzoto ya mutu, elembisaka mutu, mutu azalaka lisusu makasi te bien-aimé. Tango mususu lisumu ekomisa yo mpunda na butu, tango mususu lisumu ekomisa yo mari de nuit, tango mususu lisumu etambusaka yo na butu, ozali komema bifunda ya biloko, pe olamukaka nzoto pasi, olamukaka babeti lokola mutu babeti, olamukaka lokola mutu alali na mobali, lokola mobali alali na mwasi bien-aimé, nyonso wana ezalaka lisumu. Yango wana apotre Paul alobi na ngai, haleluya, alobi pe na yo, ke likambo ya malamu nga nalingaka kosala, nakokaka kosala yango te, me nzoto tango nyonso ezali komema mutu na ekobo, nzoto ezali komema mutu na koyiba, nzoto ezali komema mutu na kofinga, nzoto ezali komema mutu na kobebisa relation oyo batongaki malamu bien-aimé. Lisumu eye kobuka relation, lisumu eye kobuka libala, lisumu eye koboma libala, lisumu ekotisi depression na ndaku, lisumu eye koboma bana, lisumu ekoti na generation, lisumu eke kobuka generation mobimba bien-aimé, ebukani na nzela ya lisumu. Alléluia. Yango na apotre Paul azali koloba ngai ntoma polo, makambo ya malamu nga nalingaka kosala, mayele oyo nzamba pesi ngai, me diable abotola ngai mayele, diable azwa ngai mayele bien-aimé, pona kolonga masumu oyo esengeli tozongela nzambe. Makomi ezali koloba na Isaïa 55 na verset 7 bien-aimé, mutu oyo asengi bolimbisi na nzambe atiki mabe na ye wana nde nzamba kolimbisa. Haleluya. Pona kozongela nzambe, makomi ezali kotalisa biso haleluya, tango eza nanu pona toluka elongi ya nzambe pe justice na ye. Haleluya. Ekutami na Matthieu 6:33 alobi ke boluka nanu bokonzi ya likolo oyo kotikala nde kopesamela bino. Na Isaïa 55 na verset 6 bien-aimé, makomi elobi na biso bato ya masumu esengeli toluka nzambe tango azali komonana. Mukolo nini biso tokopusa na liboso na nzambe po ete gloire na nzambe bien-aimé eyeba komata likolo. Alléluia. Lisumu ebimisaka mutu na eglise bien-aimé. Ozalaka na mundimi na kati eglise, ozalaki koyemba na korale, lisumu ebimisa yo libanda.
lisumu ezotinda mwana korala sala ekobo, lisumu ezotinda musali na nzamba sala ekobo, lisumu eye kopanza eglize bien-aimé pona muyibi, lisumu ezotinda musali na nzambe asala oyo motema na ye ezali kolinga. Bien-aimé, tango natalaka batu oyo soi-disant babengaka basali na nzambe bazali kosukula batu nzoto na kati ya eglize, to bazali kosala soki makambo nini, bazali kokweyisaka batu. Bien-aimé, nyonso wana tozali komona eza lisumu, batu bafongoli ekuke ya komela masanga, babengi yango lisanga ya bana na nzambe. Esika mabele kaka bien-aimé, nzambe azalaka wana te. Esika bafongoli ekuke pona masanga, Yesu azate. Esika bazosala ekobo, Yesu azalaka te. Bisika nyonso ya mabe, haleluya, tanke Bible ezali koloba esengeli tobo ya mabe bien-aimé, haleluya. Lisumu ememaka koswana, lisumu ememi na ekobo, kobunda, koyinana, songi, makambo nyonso ya mabe ekutami kaka na lisumu bien-aimé, ekutami kaka na lisumu. Ntoma Polo amimonaki ngai Polo nasalaka deja masumu, ngai Polo nabomaka deja, ngai Polo nalokaka deja, ngai Polo na persekitaka deja eglize, menga nalingi nalanda mibeku, me lisumu oyo ekangama na nzoto nanga. Apotre Paul abengi lisumu ntoma ya Satana, haleluya. Abengi Satana ntoma ya Satana o ya kangama na nzoto na ngai. Bien-aimé, des fois faiblesse ezalaka, memi na biso batei, ozomona moma moko, oza fatigué, ba problème eza wana, ba problème trouble mutu, tango mususu olali te, makanisi ekei, makanisi ezongi, ekoki kolongola yo na présence ya Nzambe, pe tango kofungula Biblia, ozali kokoka kolimbola parole te, pona nini lisumu eza kati na biso bien-aimé, haleluya. Na yango Bible ezali koloba na mukanda ya Ecclésiaste 7 bien-aimé, makomi ezali koloba na biso boye na verset 8, ke mutu moko te akoki koloba yazali na lisumu te. Biso nyonso toza batu na masumu. Mama kiese azoteya liloba na Nzambe aza mutu ya masumu. Musali na Nzamba teya kaliboso aza mutu na masumu. Ezali maloba ekomami na kati ya Biblia ke mutu nyonso atangami akokufa azali mutu na masumu. Me eloko nini tokoki kosala pona tokufa na nzoto te bien-aimé, mwana na Nzambe nyonso awelilaka royaume disie po ete mukolo moko atika richesse ya mokili oyo alanda ya likolo. Alléluia. Bien-aimé, makomi ezali koloba na tango tikali musika na Yesu, belela ye. Mutu ya lisumu, nga mutu na masumu na belela Nzambe. Yo pe belela Nzambe, oyebi ndenge nini obondelaka Nzambo ya yo, oyebi ndenge nini ofukamelaka ye, oyebi ndenge nini ondimela ye. Nzambe soko ndimeli ye, yebisa yeke nalingi nakoma mutu ya liboma, bisika nyonso nga na kozala na tatola elonga na yo. Apotre Paul pasi wane bandaki kosala ye, olatosa mibeku bien-aimé, me lisumu ebandaki kobimisa ye na mibeku. Alléluia. Masumu ezalaki kobimisa apotre Paul na mibeku bien-aimé. Yango adeklaraki ke eloko nga nalingaka kosala, eloko nasepelaka nango nasala, mayele oyo Nzambe apesa ngai nasalelaka yango te. Me mibeku ya nzoto, mitindu ya nzoto bien-aimé ezali kotinda ngai nasala mabe. Yango monaka musali na Nzambe asali ekobo, esengeli tozala ekenge bien-aimé. Biso bana na Nzambe esengeli nkolo azali na bomoi akamba biso. Mukili elingi kotambola na banzela ya mabe, mukili elingi kotambola na mabunga. O Yesu azali koloba ngai na yeli bino mwinda, me bino bozali kotambola na banzela ya molili po ete tolingaki mwinda te. Bien-aimé, alléluia.
na Matthieu 5:14 makomi ezali koloba na biso aleluya ke yo na nga tozali mwinda mpona koeklere mokili oyo me yo na nga toza na kati na lingomba soki tozali kotambola na ekobo soki tozali kotambola na koboma soki tozali kotambola na masumu lolenge nini tokoyeba koeklere mokili lolenge nini biso tokokangola mokili eza na mabunga bien-aimé makomi ezali koloba na ngai boye aleluya Alléluia. Makomi ezali koloba na mukanda ya Genèse. Na mukanda Genèse 11 à partir ya verset 1 tina 9 bien-aimé. Wane ezalaki descenda ya Noé. Descenda oyo ekotaka na barke. Lisanga oyo ekotaka na masuwa. Oyo tolobaka bana ya Noé. Noé akotaki na bana mwasi na ye. Akotisaki bana na ye. Akotisaki basi ya bana na ye. Bien-aimé. Noé bana na ye pai bango bakendaki kobotana bakomaki ebele bakabonaki bamboka balobaki balangi différent bien-aimé alléluia bolimbisi balobaki langi moko me mukolo wana bazwaki likanisi ya kopruve nzambe tala lisumu makambo esalaka bien-aimé bapruvaki nzambe mpona batonga turu ya babele batonga ndako ya mulai ekenda kotushe temple ya Yawe makomi ezali koloba na Marke 3:29 mutu oyo atioli molimo na nzambe aza mutu oyo nzamba koki kolimbisa yete eza na lisumu nzamba limbisaka te me na lisumu oyo nzamba limbisaka nkolo azali koloba na biso aleluya alobi na biso na mukanda ya Jean 1 na mukanda ya Jean 1 9 alobi boye esengeli mutu aye na lisumu na ye puelele na misu ya nzambe mutu aye na lisumu na ye puelele na misu ya nzambe nzamba asalaka nini ayebaka mpe kolimbisa mutu wana po ete mokili eza na mabunga bien-aimé apotre Paul azali kodeklare angai mutu na masumu lisumu oyo nga nabundanaka nango nalingaka nabima na masumu oyo nakokaka kobima na masumu te ngai ntoma Polo nasala nini nalingi nasala bolamu na ndako na nzambe me mabe eyelaka nga liboso nani akokangola nga na lisumu oyo nani akolongola nga na banzela ya mabe nani akolongola nga na kindumba nani akolongola ngai na koboma nani akolongola nga na koyiba nani akolongola nga na kofinga nani akolongola nga na kotonga nani akolongola nga na kotiola bien-aimé tango ekomi muke bien-aimé esengeli toluka elongi ya nzambe mpona tokoka kobika tango ekomi muke haleluya mokili eza ya koningana mokili elongisaka mutu te bien-aimé haleluya mokili ekweyisaka kaka mutu mokili jamais betila mutu azolonga maboko bien-aimé me mokili posa nango ekweyisa mutu mokili posa nango eboma mokili posa nango mutu azali kokoka akweya mutu oyo azali kozwa akufa mutu azali kozwa atika ndako wana nde ezali mokili bien-aimé na kati ya lisumu tozali na ignorance ntango mosusu noko to papa aza na hopitale papa azali kobela tobondelaka nzambe te mutu wana abika bato ya libanda ya libota bazali kobondela nzambe mutu abika me na kati ya libota na bango bien-aimé ezali na mutu azali koloba akufa nga nazwa kostimi na ye akufa na kobimisa mwasi na ye libanda akufa na kozwa bana na ye babimi libanda akufa nga na banda kolala na chambre oyo ya bandaki kolala mutu aza na hopitali na koma bien-aimé mokili ezali kosalila ndako kalkile mokili ezali kosalila mwasi kalkile mokili ezali kosalila bana kalkile mokili ezali kopona deja bilamba oyo bango bakozwa aleluya bien-aimé lisumu ezongisa mwana na nzambe na ekuluzu lisumu ezongisa mwana na nzambe na ekuluzu reconnaissance bien-aimé ezali eloko moko eza très important ole tosalaka kaka masumu tango nyonso mokolo nini biso tokomikitisa liboso ya nzambe tata po ete nzambe tata yeba kolimbisa biso
lisumu eyaka mbangu bien-aimé me bolimbisi mpona tosenga bolimbisi ezalaka pasi mpona tokoka kosenga bolimbisi mpo moto oyo azali na komikitisa te moto asalaka lisumu azalaka na ye na komikitisa te po ete asepelaka na lisumu mingi ke mibeko bien-aimé eza na mutu soko ozoloba na ye tokende na ndako ya nzambe ndakisa ya mutu niama akoyebisa yo ke makambo ezalaka kuna ezalaka makasi ye nga na kokende te mutu azokoperfere lisumu emema ye na ndako ya nganga bien-aimé eza ebele bayaka na eglize me ndako ya nganga mpe ezali ndako na bango ya lusambo soki ezali koumela bien-aimé na ntango ezali koumela koyokaka toke na biso na nzela mokuse bakosengo mama abota yo na nzela mokuse bakosengo bana na yo na nzela mokuse bakosengo ndeko na yo na nzela mokuse mbongo wana yo okozwa okolia yango na nani soki bana bakufi na nzela mokuse yo kozela nzambe apeso mwana ya likinda te okei kaka kosenga mwana na ndako ya nganga nganga kushe na yo nganga tie yo kisimbi na kati ya libumu na yo kisimbi wana na butu ntango ozobota ye oboti kisimbi lokolo oboti mwana me mwana wana bongwanaka mwana wana bongwani nguma mwana wana bongwani nyama mwana wana bongwanaka ozomona nyonso ya yo ezokotourne toujours na nzela ya lisumu ezokotourne na mabe vi na yo avansaka te okendaki koluka mwana ozwi zemi osepeli oboti mwana bien-aimé tala lisumu makambo ezali kosala mwasi azwi zemi ola protege mwana na internet wu mwana na Facebook wu mwana soki abotami mwana akendaka mbala moko na eglize te mwana ntango azobotama akoti deja na réseaux sociaux akoti deja na Facebook akoti deja na YouTube bien-aimé tala lisumu misala ezosalisa biso alleluya lisumu ezosalisa biso misala ya mabe lisumu elonga mokili bien-aimé lisumu elonga ekobo lisumu elonga nyonso lisumu elimbisaka te bien-aimé eyebi bolimbisi te lisumu eyebi bolamu te lisumu eyebi kokangisa te lisumu epanzaka kaka lisumu eyaka soki ekoti esika boyokani ezalaki eye kopanza eye kotia desordre eye kotia probleme bien-aimé lisumu ebebisaka alleluya ekolongola yo na posa ya batu ezotinda yo tikala yo moko lisumu ezotinda yo tikala yo moko lisumu epargne yo lisumu elongoli yo na makambo ya nzambe olingi lisuku kosantire sere wana osambelaka na ye te telefone ya sere wana osambelaka na ye oyambaka yango lisusu te po ete oyebika komemanga kaka na makambo ya nzambe mpo na nini nyonso wana lisumu yango wana kaye azangaki mboka ya kovanda bien-aimé me mpona tolonga na masumu tozali na chapitre oyo tokoki kosengela bolimbisi na Psaume 51 a partir ya verset 2 tina 7 bien-aimé bokoki kotanga yango bino moko roi David azoloba nasali kaka lisumu epai na yo moko nzambe nasali lisumu na bato na mokili oyo te me nasali lisumu epai na yo limbisa masumu na ngai kolo sukula ngai kolo petola ngai kolo salanga boy wana nde reconnaissance bien-aimé na ntango ozopeshe zala reconnaissant yaka kofukama na makolo ya Yesu Masiya alobi abosanaka masumu na biso mpe abwakaka yango esika kendo kotaka sanza wana abosani po ete okepwelele na lisumu na yo na miso ya Nzambe alleluya telema bien-aimé okamata masumu yo sala deja kamata masumu yo sala deja zongisa yango sima nakamata masumu nga na sala deja nazongisa yango sima tozwa lukuta tozongisa yango sima tozwa lukunia tozongisa yango sima tozwa kindumba tozongisa yango sima tozwa muyibi tozongisa yango sima bien-aimé biso tolanda nzela ya Yesu toluka oyo biso toyebi te bien-aimé akoyebisa biso yango oyo ye aloba na Jérémie 33 bien-aimé alobi ke biso soki topusani liboso na ye
azawana bien-aimé pona koyokela biso mawa pe pona kokangola biso bien-aimé. Haleluya. Miriam ndeko ya Moïse na Aaron azalaki profete ya Nzambe na nombre na mukanda nombre 12 soki botangi yango likolo lisumu kaka ya kotonga Moïse bamemilaki yango ngambo na tango wana ezalaka maladi ya maba. Miriam azwaka maladi ya maba bien-aimé. Tosakanela Nzambe te na tango yebike na sambelaka pe na salaka lisumu bima na ekobo bima na mabe songolo mpakala tozo sambela tozali awa tozali basantu mena sese makambo biso tosalaka eza kaka Nzambe kaka mutu ayebi yango na yango ke Nzambe alola ayeba kopambola biso na mokolo na lelo tosuki awa. Tozo bondela biso nyonso bien-aimé yebisa Nzambe alimbisa yo na lisumu oyo yo moko oyebi na likambo oyo etungisaka yo. Lisumu mususu ezali tango mususu okangila bandeko na yo kanda olobisaka bango te ezali pe lisumu bien-aimé. Tango mususu osalaki eloko moko songolo mpakala kino mokolo na lelo sengila yango nano bolimbisi te. Tozobondela Nzambe nom de Jésus tobondeli na kombo na Yesu. Haleluya. Musantu wa Israeli wana biso toye pai na yo Nzambe alola bikamwa kumbama bikamwa sanjolama bikamwa netolama na ye lokola mwasi ya masumu liboso na yo Nzambe. Soki nalobi naza petu nazanga lisumu nazali mokosi. Tanko lobi na Ecclésiaste 7:8 ke mutu nyonso abengami mutu na masumu oyo atambolaka na se ya moi. Kolo limbisa masumu na ngai na ye na masumu na nga pwelele oyo nasala kobanda bomwana na ngai kino lelo Nzambe na bomoi. O Yawe soki nalobi nasala nanu mabe te nakokosa Nzambe. Soki nalobi na yiba nanu te nasala nanu kindumba te nakokosa Nzambe Israel. Mabe nyonso ya mokili oyo Nzambe elata pe ngai yango na ntoma ya lisumu nga na tambolaka na yango melelo na ye ko confesser Père de gloire koloba longola ntoma ya masumu kati na bomoi na ngai. Yawe yondo bosa na kalisumu ya mutu oya ye na lisumu na ye pwelele na mitia na esika ya roi David éternel à Dieu oyeba kolimbisa masumu na nga na tongo na lelo po ete nkembo na yo emonisa mon nom de Jésus. Présence na yo Père de gloire eyeba ko régner par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Lelo toza vendredi bien-aimé, lelo vendredi tozali awa tokotala programme na biso na groupe ya ba responsable nde kuna tokenda koyeba nani akokamba priere na 0h. Mutu akokamba priere na 0h azali oyo pa akokamba lobi samedi na 9h azali oyo akokamba pe na 12h ya lobi azali. Bien-aimé tolala te vema tozala ya kolamuka tosalela Nzambe. Basalila kaka Nzambe na moi te. Priere ya 0h bien-aimé ezalaka efficace. Nalobaka mingi ere wana bandoki babandi ko se partager bazali kokende na banzela bango bakendaka mpona kosala mabe. On sait pas tango mosusu pe bandoki baza prepare mpona baya na direction ya bana na yo na direction ya libota na yo na direction ya ndako na yo mena tango baye kokuta mwinde ezali kopela bakokosala yo mabe te. Bien-aimé tomipesa vema na losambo na 0h. Nzambe alola apambola biso. Tozo tonda Nzambe oyo aza na bomoi. Pe na bosani na mois ya Novembre tozo banda programme na biso oyo ezalike esika toniati biso epesameli biso. Na mukanda ya Josué 1 na verset 3. Tozo tonda Nzambe na kombo ya tata totondi Nzambe. Na kombo ya mwana pe ya molimo mosanto tuto tuya tufia ukidie Nzambe alola pambola biso tosuki awa na mokolo na lelo. Bye bye.
tokutani na 0 heure. Bye.